Awa toyebi kaka motu moko son père ameza na fete na ye. Oyo ennemi ya Jimmy Limbondo, oyo ennemi Herman Kasongo. Bofanda nde na bino kuna kuna. Mais awa en tout cas maman toyebi yango te. Sikoyo okanisi nde bato nyonso bato nyonso tolingani biso nyonso, moto mosusu ayeka po atani na eleki awa ti. Son père lelo abotami, taka likolo. Jour abotama, likolo eyindaka mpe ka boye, ebebaka mpe ka boye, mbula ebetaka banda ntongo ti butu. Nabeti yango, napesa mo invitation depuis 12 heures, mais ebele baye te. Biso baza batournage, eza lundi. Nga sikoyo natombaka soki anniversaire yango etombe ata dimanche, qu'il pleuve, qu'il neige, nasala yango dimanche. Bato bakofonaka son père oyo ya personnage na ya personne mwa ezalaka role oyo incarnaka ya motu likolo likolo, mais na palais boye aza mpena donc fille moko très bien. Kinshasa te, aza na voyage. Voilà, natindelaki invitation, mais nayebi ke azalaki empêché, yango aye te. Alinga soki ayoki likambo, akende kono show, mais ntango sikoyo bakoya koyebisa yango ezalaki boye te, ezalaki boye te, akitaka mpe na banini yango. Olingi adose mwa bashow wana moke. Yaya, totombola misato, somona yanga boye. Donc Aminata le roi à Barcelone, hein? Donc il fait qu'un azala fa pona makusa. Olamba banini. Ouais. Ah Christian, so comprendre, on comprend que moto alingaka yo te, kosala esambla te mpo kokufa bele tokufa ebele, bazwa bambasu, bazwa bampesi, mais so moke moto na moto tosololaka te, makili esimbaka te, tika aza mosika mpe ezala mosika na tolinganaka na mbebo, mais oyo balinganaka ya solo baza tokomolingana na mbebo par rapport ke tokomi koenvie trop. Voilà, bonjour, boni ba santé, bandeko ya Nouchka Télévision. Bo s'abonner massivement na Nouchka Télévision. Balobi chaîne oyo nde osalaka bato ba se retrouver mwa moke. Merci beaucoup na Rémi Kovodor, leki na nga alingaka mingi ya talo, libandi wana ya talo wana, mwana KV, donc on est là quoi. Voilà, son père Aminata abotama lelo le 12 avril. Lokola biso baye baye, nga bengaki mwana mare, ainvitaki nga, apesaki nga invitation. Yango moni koya na nga awa te, nga atambola pamba te. Nga so moni nga biyi boseke mo événement quoi. Voilà, te tosangani mpo na fete ya Aminata son père. A mama, olinga mama, olinga te, etali motu te. So olinga yo te, kolinga yo te, mpona na nde na yo. Awa toyebi kaka motu moko son père Aminata na fete na ye. Oyo ennemi ya Jimmy Limbondo, oyo ennemi Herman Kasongo, bofanda nde na bino kuna kuna. Mais awa en tout cas mama toyebi yango te. Et puis kolinga te, kolingaka te, tozalaka mpona mosala. Donc mama oyo olangeli, nalingaka te, alingaka nga bulo nde ocomprendre. Voilà quoi, mwa malamu asekaka nde kaka, mais so asiliki ondima te. Mais aza social, aza na esprit ya kosunga. S'il faut asala yango, asala yango. Et puis ayebi ofanda foma na bato. Bato yebi bakofonaka son père oyo ya personnage na ya personne mwa ezalaka role oyo incarnaka ya motu likolo likolo, mais na palais boye aza mpena donc fille moko très bien. Ayayayayaya, babi lelo mbotama ya mwana moto Aminata son père, mwana bapapa, mwana bayaya, mwana baleki. Son père lelo abotami, taka likolo. Jour abotama, likolo eyindaka mpe ka boye, ebebaka mpe ka boye, mbula ebetaka banda ntongo ti butu. Lelo mpe loko abotami, ebandeli lisusu. Yango toza lelo mpona na manifestation ya Aminata son père, anniversaire eza lelo. Aminata son père, première fois nakutana na ye na tournage ya Président Vie de Loin ya bagag, na jouara na ye, mais façon accueil oyo ayambaki nga esalaka nga bien. Veut dire babon souvenir na ye, nayeba yango oyo natika nango. Jour ya tournage wana ayambaka nga bien, afutaka nga mpe lare na nga bien, nde togarda mpe bacontact ti lelo. Mpe lelo nde toza toma mpe kokutana, kosololaka ndenge ezalaka. Son père ya bamama, eloko na reproche eza kaka ke moi azalaka mwa moto ya chaud, mazala moto malamu, comprendre. Bon, alinga soki ayoki likambo, akende kono show, mais ntango sikoyo bakoya koyebisa yango ezalaki boye te, ezalaki boye te, akitaka mpe na banini yango. Olingi adose mwa bashow wana moke. Adose mwa bajour moke, etalaka son père, bato balingaki trop, bafani balingaki ebele. Adose ka mwa eloko wana esalaka bien. Talaka ba Hervé Ngando na Belgique, balela ye fort. Bato na ngai ya bakati mini. Bon, wana okosi no te. Tolinganaka na mbebo, mais oyo balinganaka ya solo baza. Tokomolingana na mbebo par rapport que tokomi koenvier trop. Omoni par exemple Christian Ngoy aza na basket ne oyo nga aluli basket na ye. Jimmy Limbonda azalaka mwana na Blandine lelo na ye na or blanc makusoge na Londres. Ah, Limbonda basola motu moko na Londres. Limbonda asololaka na Hervé Ngando na Belgique. Limbonda asololaka na Jérémy Jérémy Ardon de Jérebendo na kati ya Paris. Ah, nga mpe fana azala na bato na nga wana. Eloko soki ebimaka mwa bakoyina na yango wana. Mais toza na 2021, tokokende eza kokóma na bakatikati. Soki tosololaka na yo te, nakosala na nga sambala te. Nakoki soki tosololaka te, soki tosuki na mosala, tosuki na mosala. Ke tofanda tomela na na batan wana te. So comprendre que moto alingaka yo te. Ah Christian, so comprendre, comprendre que moto alingaka yo te. Kosala semblant te mpo kokufa. Bele tokufa, bele bazwa bambasu, bazwa bampesi. Mais so moke moto na moto tosololaka te, makili esimbaka te. Tika aza mosika mpe ezala mosika na. Ah, système on a titi kaka, kaki para kokolo. Voilà, merci beaucoup babonné nyonso tout ya Nouchka TV, babonné nyonso tout ya Naomi Barcelone TV. Et merci na ndenge boza branché scotché ya Olanda biso na R nyonso wana posa Olanda biso. Et bonjour, bonsoir et merci beaucoup. Lelo toza na anniversaire ya ndeko na biso Aminata son père. Toye wapi na Matonge, place wapi tokabola moi jus, moi gâteau, moi ya kolia na cadre ya anniversaire ya ndeko na biso Aminata son père oyo bolingaki vraiment mingi. Et lelo eza makambo ya kosepela, eza makambo ya polémique te. Toza mpenza na temps ya polémique te mpo bobike mikolo tozosa ba polémique, mais toyaka na temps polémique te, tolobaka so likambo ya li rapidement. Nakokota Aminata aya nano tosola na ye, tosola na Aminata moke comme ça bongo tokotambusa nsima, tokotambusa micro na ba invité nyonso baza awa, tokoyoka bato elekama bien. Aminata, bonjour. Bonjour. Et joyeux anniversaire. Merci. Et Aminata, oza devant public, balingaro baotala yo et nayebi te nini okoloba devant public et surtout nini okoloba epai ya Nzambe, parce que ebele bobotama batiki mokili, bakomi na ba âge oyo te, mais yo Nzambe asali ke obakisa mwa une année de plus. Okoloba nini non na Nzambe mpi na bafani oyo balingaka wana? Nakoloba kaka merci mpo na Nzambe. Non, naza eloko apesa ete à part merci. Et merci na bafani te, nga na benga bafamille. Bafamille na nga nyonso ya théâtre et puis na bafamille oyo nazwa libanda na nzela théâtre, nakutana na bango na poto partout, bamama bebe ndeke, bamimi na ngoi, baza ebele, bamelita ibula, basalinga baje na teka, banasi mokoko, baprince Ngelezo, basalinga basurprise mo oyo nakanaki te. Donc esalinga bien et je dirais merci à Yamado Karine Barcelone, ma copine aussi, po atindelinga mwa dikazi, esalaka mwa bien. Donc je dis merci à tout le monde et puis na bato tu balingaka ngai quoi, na bango balingaka ngai te quand même, bakota ata mwa vie moko mpo bacommenter mpe merci na bango kaka. Ezalaka. Voilà Aminata, mwa question moko ya piège: et pourquoi choix ya Aminata ezalaki rouge blanc? Bon, eza kutu bongo te, nafetaka bongo kaka presque anniversaire na nga. Voilà, presque nafetaka kaka rouge blanc. Mais tomoni Aminata tosololaka bien na bacomédie ebele, mais tomoni bacomédien ya kotanga, tomoni bamaster no ebele baye te. Nayebi te Aminata obengisi. Mbula nabengisi bango, napesa bango invitation depuis 12 heures, mais ebele baye te. Biso baza batournage, eza lundi. Nga sikoyo natombaka soki anniversaire yango etombe ata dimanche, qu'il pleuve, qu'il neige, nasala yango dimanche. Nalinga kopusa yango te, namona yango esila. Donc ata baye te, nous sommes de cœur, on est baza. Ok, c'est bon, merci Aminata, merci Aminata. Tokaboye na biso na yo, nazwa Gogan rapidement. Autre question, ok. Son père Aminata, tolanda ye te parce que yaka moto bambri awati babino na melaka melaka wana yayi bapesa ye mbote lelo bamwana kala alongwa. Son père, tomoni bato ebele awa na bilonga benkoni. Voilà. Toyebi ke yozaka moto barankine, makambo barankine nde balobaka. Est ce que eza di mosusu baobanga koya? Nabengaki ya Gabi na telefone, ya Gabi aza Kinshasa te, aza na voyage. Voilà, natindelaki invitation, mais nayebi ke azalaki empêché yango aye te. Donc Baoyo nabengaki bengaki mpe misusu baza na batournage, bamarise ebele baza na batournage. Karine ya Mado nasi bomoni auti oya Barcelone, auti opolola mbula mpe na tournage na ye. Donc tosala yango polémique te. So baye te, donc ils sont pas aussi obligés oya kaka. Baza makambo na bango nyonso, baosala fo baya kaka un mariage. Oh. Kokima bayebisi nga ke na feti oyo wana surprise ya baka fiançai bapesa ya solo. Nayebi te, yo moto oyebisi nga. Nayebi ntango omona yango oyamba ngo nde. Nayebi na ngai te, mambo oloba na ngai. Po ekoma. Nayebi te, kasi ona lobi. Eza oyo bino. Nayebi na ngai te. Alors son père lelo bapesi baka fiançai. Nanga yebi so mambo. Comprendre ke Ah bon? Nanga yebi so mambo wana. Nga mopanzi sango. Rolin Mangala. Ocrée noka novanja e homme de théâtre. Oh. Bozosala kasi. Oh. Ngai yebi na mambo wana te. Voilà, Aminata, tozota mingi te, eza leo mokolo na yo. Egogan na profite mpe nazwa yo rapidement. S'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît, Gogan. Et Gogan déjà, bonjour. Bonjour Lalou Malé, pardon, trois fois ça. Gogan, tomoni yo parmi l'invité ya Aminata, son père. Et Gogan, zana respect à plateau, s'il te plaît. Tomoni yo na anniversaire ya Aminata, son père. Et nayebi te, Aminata otala yo, basoué na yo, et puis na mo okoloba na Aminata. Voilà, son père, nga abengaki toujours mwana mère. Voilà. Ngai na moto babengaka mokolo azoba eba coquette. Son père, musique s'il te plaît. A fêté lelo. Ezalaki obligé gato nazala awa na fête ya son père. Mpo na nini? Azala social. Ebele bakosala différence entre ndenge ajouaka na ndenge avivaka te. Kuna azalaka personnage, mais awa aza personne. Eloko mosusu. Soki ajoua kuna azalaka mosusu, awa azalaka na badouceur na ye. Donc na ye po invité nga. Et puis a fille moko social, aye bosola na bato, aka toujours na droiture. Soki otelemeli ngai, ngai na kotelemela yo. Na ye mamu na oloba bien. Merci beaucoup à Yves Nongi. Et toya mpe na dona zana ya moselu. Yo longwa mouvement, mais mouvement compte toujours. Merci beaucoup. Ce n'est pas, ce n'est pas R ya oloba makambo oyo, mais comprendre Gogan. Yazara boye. Mes condoléances, hein, frère. Mes condoléances. Merci beaucoup. Opesi ngo devant caméra, mais opesi nga téléphone te. Normal. Merci beaucoup. To continuer to sola mukene ya dona moselu. Caméraman Balusango boye. Ya dona, bonsoir. Bonsoir. Et ya dona, tomoni on anniversaire ya leki na yo, ya mwana na yo Aminata son père. Aminata otala yo ba souhait na yo kozala nini? En tout cas, nakopesa ye nano joyeux anniversaire ya leki na ngai, mwana na ngai Aminata. En tout cas, a surprendre ngai na anniversaire na ye lelo. Nayebaki te, nazalaki de passage. Nakoti lokola awa ezalaka siège na biso, oyebi kaka nde ezalaka soki okomi na siège ofanda mwa moke. Nakoti nayokutana mpe na événement yango. Ntango amoni ngai bi vie tout justement moyen okende mpe eza te, lelo eza anniversaire na nga, vanda kaka tokabola mwa moko. Donc esali nga mpenza esengo, namoni mpenza ke bana bakoli bayebi bakulutu na bango. Donc eza esengo mingi. Nakosenga kaka Nzambe abakisela ye lisusu ebele, lokola akokisi abakisi ye lisusu un plus lisusu lelo, abatela ye lisusu na mokolo ekoya, abakisela ye lisusu lisusu. Merci beaucoup ya Dona Mosielu. Babi to continuer ya Ivan na ye, ya Ivan na ye comédien te, ça ne sert à rien. To baluka eh ya to sola muke na ndeko na sope limbondo. Ya Yves Nonge aza na biso et Christian Poussana. Christian Poussana, c'est bon. Limbondo, bonjour. Bonjour ya Lalo. Limbondo, tomoni yo na anniversaire ya Minata son père, basoué na yo roza nini? Bon, ba bonne chance na ye, abakisa lisusu bambula ebele na oyo ezangaki Nzambe apesa ye quoi. Otala lelo eza journée na ye. Azala motu moko social, azala motu moko bien. Papa bato so omonaka ndenge azala mwa bashow na ye, azalaka nango wana, mais azalaka moto ya bato. Edi mbula ebeti me toye mpona olakisa ye ke tolingaka ye ya solo. Ok, merci beaucoup babi, ba surprise eza ba camarade ya Minata baye bauti libanda mboka, mais nazwa bino bofana na bino, nazwa bino nsima tosola nanu, tosola tosola na Karine ya Mado aotokoma sikoyo. Bonsoir, vous avez, vous allez bien? Ok, merci beaucoup. C'est eh, eh, ba, ba mesana na ngaka boye, merci beaucoup. Karine, ça va? Oui, ça va très bien là. Mais Karine, on dirait au respecté toi. Babakeza nzoto. Oh, Ezwi nzoto bona alati yango na makolo ya nzoto. Ekazi. Rapidement, Aminata otala yo, basouhait na yo epa Aminata. En fait, nalingaki mingi, nga alingaki kaka ndenge adoka bongo. Donc, mais avec le temps, aokita. Omoni ba responsabilité mosusu esalaka mpe ekitisa motu. Biso nyonso tozalaka ya omata. Mais so papa aza ekitisi yo. Donc esengo na ngai ezalaka ke une année de plus bafeta yango. Lelo tozofete parce que bato ebele bakufi na biso, bato bakufa chaque jour. Mais soki Nzambe aprotege yo, okufi te, en tout cas une année de plus faut fêter. Surtout so oza na moyen, eza obligatoire te, mais so oza na mwa moke na yo ofete na yo. Donc neti ye asepeli afete yango, toye koassiste ye lokola bacamarade na ye, toye mpo toassiste ye par rapport à fête na ye anniversaire. Donc na souhaite ba bonne fête et puis ba bonne chose. 2021 eza année na ye, donc bisous et pas bisous. Merci beaucoup Karine Yamado, Karine Poutou Paza. Karine Poutou, bonsoir. Bonsoir papa Lalou. C'était bien? Tando mona. Aminata otala yo na ebite rolo bani pa Aminata. Napesi ye kaka merci parce que ndenge abengisi biso boye esali biso bien. Toye pamba te parce que azalaka bien. Tolingaki kaka bongo nde azala liboma liboma. Babi mwana liboma azala na ye, mwana normal mpe ezala na ye, tolingaki kaka bongo. Esali bien parce que Nzambe abateli ye. Ebele bakufi na 2020, na ye akoti ti na 2021, Nzambe abateli ye malgré mikakatano tututu, mais abakisi une année de plus encore na âge na ye. Esali biso bien ya toza awa mpona osepelisa ye. Merci beaucoup Karine Poutou. C'est bon, topusa na moke to sola. Christian, to continuer, to continuer, na bito na koleka boye, c'est bon Christian. To baluka to sola moke na bandeko na biso mpe bauti bipai na bipai baye kosepelisa ndeko na bango Aminata son père. Mama bonsoir. Bonsoir papa. Mama tomoni yo na anniversaire ya Aminata, nayebi te oza nani awa? Naza copine ya Aminata, navandaka na Belgique. Na Belgique? Ah, Oui. voilà, en direct Belgique. Ouais. Naye kosepelisa Aminata son père parce que aza star na biso ya mboka. Ouais. Ah, otala yo basouhait na yo pa Aminata. En tout cas, na souhaité vraiment ba joyeux anniversaire. Andimaki te, eza surprise tosali ye. Ah bon? Nga na kati boto. Ok. Donc ti azoloba ke nazoregretter anniversaire nanga bozala te. Biso toyebi deja tozala. Toyebi tozala. Toyebi po meya te totindaka ba video ndenge ezalaka. Nde ezalaka. Allez, bon, tosali ye surprise biso yo tozali awa. En tout cas, bon retour au pays. Merci. Et puis bonne fête. Merci. Ok, c'est bon, Yaro. De Chris Bissana. Nasola na, na mère. Mama, bonsoir. Bonsoir. Nayebi, nayebi makati olakisa ngai ete. Ah. Ah. Mama, bonsoir. Bonsoir. Santé bien? Très bien. Aminata otala yo basouhait na yo. Donc, souhaiter bah, joyeux anniversaire à Aminata son père. Fille à Mbinga, fille à taille, fille à Zanga défaut. Danger. De la part de Kati Boto, Maman CC, Wana en toyebi. direct de Belgique. Ouais. Bah, fête à Nabwaka Kaka. mpe déjà ti. Aminata nabwaka oyo pa Barça ti. Nabwaka da tobwaka edala pa Barça nga na yo ti. En tout cas, maman, bon retour au pays. Merci beaucoup. Et puis te souhaiter yo bonne fête. Merci. Ok, nayebi ke tokosola. D'accord. Ok, merci beaucoup. Yana solanga Jocelyne rapide. Comme ça. Poussana boye micro ekoma. En tout cas, on va boire te oyo eza anniversaire s'il vous plaît. Jocelyne. Oza Jocelyne bien awa. Et là. Ouais, Jocelyne, Jocelyne, de mon pe en fait Aminata. Jocelyne, bonjour. Ouais, bonjour. Ah, yo kimi biso maman yo ye. Eh, yaya, totombola misato. Somona yanga boye. Donc Aminata le roi à Barcelone, hein. Donc il fait kana nazala va mpona makusa. Olamba banini. Ouais, ouais. Donc, Wana biloko eza identité na assuré. ngai. Ah, voilà. Ouais. Aminata otala yo ataki master no basouhait na yo. Ouais. Babi une année de plus, ça s'est fait, ba feta kaka. Donc to profiter nango quoi. Donc mingi bakomi nango pe te bakane pe ba fêter lelo misi ba fêter te. Donc biso ba to fêter lelo donc to kumisaka Nzambe. Donc elle c'est ma copine donc nalela ye trop. Donc nayebi oyo nakoloba te, donc nazanga mot à dire ya koloba quoi. Mais ba surprise eza ebele. Eza ebele. Voilà, baye ba surprise eza ebele yana clôturer na deux master mo wana. Baye ba surprise eza ebele. Bozala branché na ba chaîne oyo ezolekisa image oyo. Bomona ba surprise eza ebele ebele vraiment. Yana sona du kosi s'il te plaît frère. S'il te plaît repousse na lox, pousse na rapide. Nasola na yo. Salut. Très bien. Bonne santé. Pele. Et tout le monde parmi les invités na fête sa minata son père. Expliquer bato ba otala yo. wana aza mare na nga boulot parmi bato bapusanga mpe na vie na monde ya théâtre ye mpe aza parmi bango mm. donc ntango asali eloko na ye abengi ngai il faut obligatoire na ya mm. ah. En même temps chef à répétition. Chef à répétition sous ya Aminata lisusu. Atala yo ba souhait na yo pa Aminata. Te azalaka ndenge azalaka. Oyo bato bakanisaka mpo na ye eza nango bongo te. Nzambe abatela ye abakisela ye ebele. azalaka vraiment mpe na souci ya bato ozoka bamoni eloko oyo kosangisa bato boye mhm. eza eloko moko mpo na kolia komela kaka te mhm. atali mpena nde bolingo bandeko ntango abotama biso toalaka te ntango azokola tozomona fo biso tozala wana apart wana aza susu ya kati banini yo oyebi nde tolinga bengelanga please please yaka no rapidement yaka na clôture yaka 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 na clôture na yo rapidement to continue na biso ambiance to clôture ambiance yaka no rapidement yaka no rapidement Et voilà, donc continuer, Babi, donc continuer. Babi, voilà, ça va Ouais, ça va. Ah, tolika motu moko son père ameza na fete na ye oyo ennemi ya jimmy limbondo oyo ennemi herman kasongo bofana nde na bino kuna kuna mais awa en tout cas mama toyebi yango te sikoyo okanisi nde bato bato nyonso tolingani biso nyonso moto mosusu ayeka bwata nini eleki awa ti son père lelo abotami taka likolo jour abotama likolo eyindaka mpe ka boye ebebaka mpe ka boye mbula ebetaka banda ntongo ti butu nabengisi bango napesa bango invitation depuis 12 heures mais ebele baye te biso baza batournage eza lundi nga sikoyo natombaka eh, eh, soki anniversaire yango etombe ata dimanche hmm. qui pleuve qui neige nasala yango dimanche bato bakofonaka son père oyo ya personnage na ya personne mwa ezalaka role oyo incarnaka ya motu likolo likolo mais na palais boye aza mpena donc fille moko très bien Kinshasa te aza na voyage voilà natindelaki invitation mais nayebi ke azalaki empêche yango aye te alinga soki ayoki likambo akende kono show mais ntango sikoyo bakoya koyebisa yango ezalaki boye te ezalaki boye te akitaka mpe na banini yango olingi adose mwa bashow wana mokie Ba verite yaya totombola misato somona yanga boye donc aminata alo roi barcelone hein? Mm. donc feyaka nazala va mpona makusa olamba banini ouais, ouais. Ba verite ah christian so comprendre on comprend que moto alingaka yo te kosala esambla te mpo kokufa bele tokufa ebele bazwa bambasu bazwa bampesi mais so moke moto na moto tosololaka te makili esimbaka te tika aza mosika mpe ezala mosika na tolinganaka na mbebo mais oyo balinganaka solo baza tokomolingana na mbebo par rapport ke tokomi koenvie trop ba vérité.